Bon, zwa ya yo sika, misa na biso elingi ebanda. Ah, gloire à Dieu, putain de merde. Pardon. Gloire à Dieu. Faut na pengwa nanu. Allez, tokei. La guerre est commencée, tout le monde est position. Bitumba ebandi. Leka tokende. Yoka eloko oyo. Ka frère, soki oza na ngonga te mpo na mwasi na yo, yebaki mobali mosusu azala na ngonga. Évidemment. Adam atikaki Eve pendant une minute. Satan amemi ye na restaurant après alesi ye mbuma. Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandela eloko wana. Adam atikaki Eve pendant une minute. Satan amemi ye na restaurant après alesi ye mbuma. Yaya. Échec! Molimo esi ekamoli ngai sikoyo lokola moko mosusu na Donc tu vas m'écouter parce que moi j'ai ri beaucoup. Oh. Eh. Mboka nini oyo? Seigneur. Oui, j'en peux plus, on dirait un fou. Donc moi je suis un fou, tu me traites de fou, hein? Eza eza grave. Leka tokende. Intellectuel. En gros, c'est bon. Asisa buzoba na ye ndenge asala baluka nalobela ye. SAP dame de luxe. Intellectuel. Maman, il a pris son temps pour te... Ba, baluka baluka trop olekisa temps. Très bien. Il a pris son temps pour te créer. Une fille battante. Oza na nani mama? Une fille battante. Combattante. Intelligente. Une fille Yango mwana mosusu natalaka ye yo fo kende congé pa ya Amadou mpo ngai nayo ekobala na te ou bien naboma o. Miboma na yo. C'est quoi le féminin du mot kidnappeur? Yaya. Mensonge, mensonge, mensonge. Aussi. Comment ça kidnappeur? Comment ça kidnappeur? Kidnappeur, c'est un papa. Kidnappeur, c'est une maman. Yaya eh. Aka lokute. Kende! Ye na mwana mosusu ondima teke mopepe na ye soki abimisi bozokosela mikolo. Nzoka ya mwana wana. Yaya. Et puis bana oyo babimisaka ba mipepe makasi bazalaka na kombo ya bana mike te. Ah, Seigneur. Nde nini? Oyo kaka landu. Bokungu. Mwana 3 ans na kombo. Ah. Nzambe limbisa nga. Nga naza makambo naza na experience nango. Naseki na nga moko. Leka tokende. Nayebisaka bino kindumba ya mwana mwasi ebandaka soki kaka bandi ko croire que aza kitoko ako souffrir na mobali ti na vie po a réussir. Oh, bandela eloko wana, bandela eloko wana. Yoka eloko oyo. Nayebisaka bino kindumba ya mwana mwasi ebandaka soki kaka bandi ko croire que aza kitoko ako souffrir na mobali ti na vie po a réussir. Oloba bien père. Pe balobaka yango mwana mwasi oyo aza mayele te ce sont ses parties intimes qui vont souffrir. Évidemment. Parce que à la place de mettre la sagesse et l'intelligence, yo otia nzoto. Seigneur. Eza eza grave. Papa Emmanuel, question eza très simple. Montant ya likolo oyo mwasi apesa yo, mwana mwasi apesa yo, oyo omoni mpenza ke depuis nabotama mwa mwasi akabenga mbongo ebele vraiment, ezala combien? Ah. Loba kasi ba telespectateurs baoyoka. Excusez naseka nanu hein. Yaya. Problème. Ah. Montant oyo ebele mwa mwasi apesa nga. Yango wana. Bon, mwa obomba eza te hein. Oyo mwa mwasi akabela nga, akabela nga déjà 350 dollars. Luvunu, luvunu, okosi, eswaka. Oh, bandela eloko wana. Oyo namona mwa mwasi akabela nga ebele eyaka 350 dollars. Luvumu, luvumu mensonge ya munene. Échec! Obotami wapi? Na Kisensu. Wapi? Na Kisensu. Mokolo nini? Oui. Mokolo nini obetami? Nayebi te. Yaya. Oza na mbula boni? Na mwa 2026. Yaya eh. Aka lokute. Eza lokuta, eza bataille politique. Papa, mbula nga na pesi oyo oboya. Yo ndo senta mama na nga otya eze mpo oboya mbula na nga. Eh, mboka nini oyo? Te docteur, napesi yo age oboyi, napesi yo mbu kombo na yango oboyi. Ah ça oyo bipele benga yango obengaka. Seigneur, jusqu'à quand? POV, ce voisin qui se réjouit des discussions de ses voisins. Seigneur. Libele na tolo ekawuki na ba jeune. Kolekisa pe te. Okomi ondire mwana mobali nzoto nyonso misisa misisa. Mwasi abonga ape azala sembe sembe. Évidemment. Na mobali yango akoya kobala yo. Akokuta mikuwa mikuwa mikuwa. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola mokomoso mosusu na Eh, kolamuka nyonso yango oyo te. Wana na. Wana pa Patrick. Alors Me aloba mwana mwasi aza ndumba atakangaki na mibali bazongani lisusu. Oyo makambo nini tozomonaka boye? Oh, mibali ah. Ah. Makambo ya bato bakotaka te. Sikoyo ya biso nini? Kende! Okati classe na 2005, yo obotami na 2009. Sikoyo oza kotanga na kati ya libumu. Eh, mama etali yo te yo koma wana nayebisi yo age na nga date na nga nabotami yango wana classe na nga na kata yango wana c'est tout. Eh, na pardon naboyi. Please. Je veux pas de problème. Pardon. Bon, toleki. Désolé pour la vérité. Grand frère, soko moni mwasi azobetela tolo na mwana na ye, o mwana na nga c'est ma vie. Mwana na ngai nde boye. Alors Tikala koyeba ke papa mwana na déjà sa kima. Bandela. Grand frère, soko moni mwasi azobetela tolo na mwana na ye, o mwana na nga c'est ma vie. Mwana na ngai nde boye. Tikala koyeba ke papa mwana na déjà sa kima. Pardon, pardon. Ezo dépasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Avant nasilisa. Oh moto abatami oyo aleki yo na mayele ebongo sikoyo moto amonaki ye ntango ando obatama. Hey, yaya. Mpo na kosukisa, naza na mingi ya koloba te. Nde sikoyo osala makambo no bao reagir te yo okanisi baomona te te baomona na bango baozela nde ezwa esimba après baoya na ba felicitations na ba idee tout ça. Nzambe apambola bino.